Voilà. Bonsoir. Bonsoir mes amis. Bonsoir la famille. Bonsoir tout le monde. Mama Jo apesi bino bambote. Bambote na London City. Bambote de partout. Mama Jo alingi bino mingi. Lelo mokolo liboso na kati ya semaine na biso. Papi na londolobe na Sénégal. Kola bombi biso abateli biso. Normalement na ngana za na plateau lelo. Mais air fena banda exactement air mo za mwa likolo. Longeto le kalina prophète ngefa avant na zwa papa na biso chaka Congo na ngana le kana ngefa lelo. Mana le kisuna ngefa te na yena makamoko dossier moko très important. Bana Londres na si bomoni na chaki tem moko na lelo. Tozolo bela makambo ba mama na kati ya Londres ba face account. O ezonyo kola batu. Makambo e umeli arranger batu Eli Kadiai. Batu wazo souffrir. Merci na mino batu wa kera libanda boza pe makasi na ba cœur Lily of the Valley bozawa pi boza na mwe belé botia vraiment ba cœur lelo na ba j'aime so boningi pena to solo la bata Londres ma fashion manda boze belé maître fils Zakoto botia pena mwa ba cœur lelo so boningi pena to solo la pe boyo kanini o na memeli bino elo ni ezo se passer na Londres elo ni za ko arranger batu na London City. Toye lelo to solo la bambote na ngana bino nyonso wa babito bosente grand prêtre teli koi prêtre voilà yala nkoi boze belé boza formé belé Alice mami c'est l'enfant blanc Lily of the Valley Anne Coco Mufuli Amanida Cruz Roda l'ombre boze belé bambote atana suka mais makamto yeko lobeza mambo mawa pe pasi. Au moins, on bandi ko basi to souffrir na ba to nango ba mama mikolo ba mama koko mais to souffrir na mama mo eza mike Patricia ya Merlin lelo hello ya Dio Patricia hello Patricia ya Merlin lelo hello mama nanga Patricia bovanda na Londres tenga la vanda en Angleterre précisément na London bande ko nanga so to lo ba makambu na tina ngai no ese bino nature nanga nasi na lobango même na ba vidéo na ngai Jenny la merveille ma coiffeuse voilà ma nouvelle coiffure nena bosana coiffeuse nanga Jenny la merveille kola pambolo na suki to ko salinga ngamo na mikumisi avant batu ba yamba baloba nanga ke ba sepe no coiffure wana za coiffeuse na ngai sponsor na ngai pona suki voilà ngala kola na nature moko na za ka juste na linga te mutasa ba ninga injustice. Nakola mwana moka bolingo na linga injustice te Niki Clarisse même mama botinga même ba famille na nga ba ebi na linga injustice te na linga justice même bandeko na nga bazala so likambo ezali banoko na nga ba mama ekila nga ba esa nga balobaka to benga mwana ana poye alinga injustice te naza parfaite te nde Bible elobi il est parfaite moi je suis pas parfaite. Mais na lingaka toke na sembo nazo banda pe na bandele masolo na Londres elo nini se passa pe lelo makamini to komi nango nini e komi lelo problème enge pelisa moto na Londres na minute oyo enge pelisa moto pena na sebino na London City ovandaka na mboko tozali babanda ko sela bato ba Facebook nazolo ba sans rigueur ese leke leka to ko to na ba détail te kanda mo ezate ese leke leka nango mena tel sa to ute na makambo wapi to vanda ka na Londres bo bande ko nanga bona ebite soki kala bango na bango na Londres bazana ba makambo parce que ngai na ndenga bien na tikoza na milite ha nazala nga pe na milite mais bato a Londres kala bazali basala Facebook mo bande ko bolanda ngai wana nga na yebi Facebook wana na bosani komoni banda komana ezalaka juste ezali ko finga kaka journaliste mo azapa na biso chroniqueur mo azapa na biso ba finga papa na ye bébé décoration révélation merci maman baza ko finga ye na tata na ye na zo sabino libotani mobimba pendant 1 mois baza ko finga na mutu soko koti live yo pe lobi ba mami kyokuna ezali bilo mo bongo. Moi, je ne suis pas venu ici pour citer le nom de la personne. Pour ça, peut être et puis je n'ai pas de preuves. Pas de preuves, car bateau baby ma solo en gros.
Mais nga na omekana esa bino to uta ina makambo wa boka moto ngé pe na Londres na mito na esa bino bo. Ezo finga papa na e famille mobimba, e comme finga Londres mobimba, comme finga ba bébé ba kufa na ba morgue. Ezali pene lo mo facilité. Nga azeno na média te bande onanga. Na gena ki na prophétie ya mamba média. Mais ça déranger nga tema à motema. Pe na eko telema, na eko loba, bande ko ba journaliste ba chroniqueur. Pour nani botika ndio na bino mobali ba ofinge boy pendant un mois bino boza wapi. Est-ce que boza na soutien te? Boza raté na ba organisation moko boy, to groupe moko boboko bunde na kabino na ba ta média. Il y avait des gens au ba benga kinga pour no esanga ki mama joko kota mwana te. Sika ndiko mobala na bunda makamne mo kana ba compte à rendre na yenga bino. Aza muta koza ba compte à rendre mais et ça la capacité pour na ba papa tomba ofinga. Moninga pena na reçoit ba papa nako sabino tina ba mama. Nga cause ennemi na nga meso na moni mama na o. Na kote jamais na problème. Ni papa na yo po na linga baboti mingi. Na mona baboti ba samusele belé. Et surtout que ba parents de ba koli ba mo pesa nga mo mawa. Nazana mutu mo boye na lobisaka na nga été. Mais jour mon sola na maman na e boye ozo sentir que maman o sentir que maman bi maman likamo nini na mwana nanga expliquer nga nini oyo ka pena maman na motema bolingo ya ki mama na bi c'est vraiment na nash alukanga ba problème mingi mais maman na nzamba pambola e asola na nga kwa mama jamais alobana nga yo likamni na mwana nanga bona boye abika mama ni nango ile kana mwana nanga yi mama na oke ya bango mami na binga na o défendre moto ka pona ba parents na ebo cha papa ngo pa kufa il paraît Facebook ane ekoleka eko kangama wana Facebook ali boso ba eko sala WhatsApp nelongi nanga bato mo bakene na feti moko bavandi bayosola ka kombo nanga lebi no babetenga WhatsApp no sekana nga parce que za nango passé yango pete wanika sto ekoloba lelo nali makola pesa motema munene na bolingo poto sola bien lokite to sola bien te babete longi nanga bandeko ovanga boyebi eloko te kutu bakenda koyebisa na journaliste wana ebi Facebook ane zo finga ya mama Jo bande obolanda nga boy ebi nanga nde basala ba face à kante nazala pe na de kombo te kombo Jo Lemba yangwana kana na TikTok yangwana kana na page yangwana kana so botali bino mobilo mususu bo sala pe ba analyse bo comprendre quel genre de personne que je suis muto alinga ba face à kante aka makana komo moka tamba no bisika nyos c'est bizarre. Bato musu ba ebisi chroniqueur wana journaliste wana ton dimite keza mama Jo ye soki likambo za neti mungala ayaka pesi caméra à lobby wala na kikuto na média te bandeko mais nazo fond la caméra pona yebi oloba ko s'exprimer na yebi ba ko betela nga WhatsApp bandeko na nga bazi pe na photo na nga mwa kitoko a pembeni bu ba pousse on pe na pembeni ya ba komi makamyo so ba sepela ko mapona nga na yoka kaka ba posta bato ndeko ezala mbana nga liboso basela nga WhatsApp bango bakomo sambe ya ngonga te ikona ngo na kolo bate po se leka na lina sola pe na bolingo poto sola bien na lina zana kanda te mais na hotel sabino misala bata Facebook ya Londres ba mama ba koko ko bazo sana kacha mboko to vanje WhatsApp ane tambole bango balema WhatsApp ngo ebunga olo ba yona nani osamba nani oyokelo mama nyongo bebi bato lelo soki bato nyonso ba yini yo mutu moko olo ba nani biso to biso makila bien te to kola bato balingana bango biso te ka bana bali basepela na biso foko yeba ndongo zali yanga bana basi basepela nga pena mingi te bato balinganga mingi za mibali eleka nango pe to bosana mais là basala ki Facebook ba otanganga webelo na salaka na binde ko mobali wana fona sala vidéo moko botia ba cœur please vidéo zo ningana botia ba cœur ba signalenga botia ba cœur rebelle
Jenny la merveille bozawana wani grâce bozali bo soutenir na ba cœur boyo kamambo ele kana Londres boyo kanini ele kana Londres bande konanga wani grâce ata bande ko bozali banda bo aider vraiment pour na ba cœur et ça la bien eloni na sala ki bande kona fungola ki caméra na ye ko le bande ko mobile ne belo ko mopona ote ce n'est pas que nazako banga e mais na kaka na sauver honneur nanga tant que moi si mère de famille moi na pe ya papa mona maman moko na fungola ka caméra na ye ezaki te pona banga ndeko wana parce que ndeko wana aza muta media nga azaki na media te mais na yebo loba sanka de kuta kosa mais yaya na vie ato ebo loba so zo lingo sauver honneur na yo to ngola tsa batu innocence na yo il faut ko yeba ko solola na yaka na fungoli caméra maman Pélagie aluo na binde ko mobile na bi nangelo mo pona ote d'abord ngano na Londres to kutana te to zona likamte pona ninga na oselo Facebook na bi nangelo côté ndeko na pa ya ko sonde nga o balobi na nga interne ta saleli nga bi papa intelo tanga ngane to sola te mais na ko confirmer likambu na yebite te na banga nzambe na ndenge na nga bibe bito sa ba faux témoignage te Julie Bolamba na likambo yebite na epsi ndeko mobile wana mukolo Facebook wana ya journaliste muto tangela nga kombo Belanda Solange na lobisake te mais na ko confirmer te ke ya selo Facebook na banga nzambe ndeko mobile na ana Londres mamna oloba ayebi baye ko sela nga WhatsApp eleka to vandi baye ko sala Facebook moko ezo kumisa ba mama soki ya valeur basi soki balataka soki biloko moko bongo na kata Facebook na ka bilonga binemi na nga na kati kuna bango na mo baza ko kumisana yo kuna mutambongo yo kuna boye baza photo na nga batia na kati bande bolanda nga oh bazo singa nga ami na photo na nga mona kati ngabi oyo eza ko luka ba problème eluka ba problème bande ko bolanda nga na tie nzamba témoin na eka na message na komi bonjour maman na moni botie photo na nga na Facebook oh please boko longolelo na nga te to banga nzambe to komi na fin de l'année to luka kimia mukona ngwa ya tanga a répondanga te nga bibino bosalelo na no bozo kumisa na bino yaya oh kuna millionnaire oh kuna memakasaki boy oh siko elongi na nga na kati to loba na kate e bosala ni na Facebook na bino bozo kumisana na loba te yaya Facebook wana baluko koma yanga ya mafinga comment c'est fait tu bosal Facebook bozo kumisa bato e koma suya ofinga Jolemba et comme na one tianga ko nyeba chandeka kombo Jolemba mwana ndaku mwana 100% ndaku fala ka baba lolo e koma Jolemba yaya ba pupolanga ngapelo kwana kama yele na sale investigation na bimuta sel Facebook oyo ye yo kombo nebo ya ba mona ndokia na mayele bele na la mayele bele mo mutu matière ezawa na ninga ya mukete biso to sala pédagogie to tanga bato te yekola ka moto langage tout et tout dans cette investigation ya 5 minutes ça la vérité na epe ko tomboka ya na yaka mabe na Londres na ko sabino te bato bayebi na salela ka kikalunga na ko sabino te zaka somo pona moni ke o to loba na raté bande ko bosali Facebook na no bo kumisana ko kuna millionnaire ko kuna suka makambu ye siko elongi na na kati ko sa na so bonde na ko bonde la mama bo banga nzambe na ko sa te to alendi na nzambe na nga témoin maloba kitoko bonjour ndeko okoko longola photo na ngate na lingi na nga ba problème te mama to komi na fin de l'année papa Fredi tako ya ba balukelinga yelemba na laxanine ya beb salon boy ba to beb salon ngalukela bana Londres ka bola muti mais bele papa ndo comprendre yango to bondela nzambe yaya esika ba ba tango mabe yo bondela kaka nzambe ko bimisa na poisa bocha ba cœur ebele ba oningisa ba signaler nga ba oningisa vidéo makasi bibi kambu boye ba oningisa vidéo wani crash ba ovinka vidéo so bo venu bocha ba cœur ba balinga mamba malamu te po lelo to eko funda bana Londres to yebisa ma ona poisa ya Facebook wana bimisa makelele to vanda kaka boye bandeko ya ekolo banabi lenji nga pe na osala Facebook pona lobi pe mwa mingi
ngana ebinde basala batu mabete ya ba WhatsApp ya banini na kola na biloko ba balabala te. Mais le quoi bino bo poni bo sala nga makambo balabala bongo la samno ba voyou. Na ngana bino le tota voyou makasi zanga. Bo boyebi bana matonge ba voyou minene bata matumbo ni minene. Mais na mwana na kon éducation bien, c'est que les gens disent de matonge, ma maman est grandi à matonge mais très bien éduquée. Une bonne famille. Famille respectueuse. Y compris nanga. Na lingi nanga de ba problème te même nous la sambo ba yanki. Partir à lundi no sela bino Facebook. Bino tout. No papa bino na kati. Yaya Facebook e kangama va lundi. Na yebi di solo na Londres te. Na bipo na moni koloba. Elongi nanga moko fona ke no bondela. Est-ce que boye bakati na elongi ya mutu bino ba congolais. Elongi ya mutu le bozoka botie elongi ya mutu. Boye ba atina. Na bina pesi ultimatum ya 2 jours. Na l'accebino ke ngai naza voyou mnene. Ikona ngona na ba petit pa ba voyou. 2 jours so bokangi Facebook wana te botie elongi nanga. Ba ke ko senga batu nyonso ba ami o bazala ba ami nanga. Bande na ba Richard Luemba na si boka Richard Luemba ya Metsol. Na Belgique, ba ke sengi ami, ba sengi ba Marie Chantal Tanga, ba sengi ba tebele, ba komi ba ami na bon pona nini mutu so nga fingo fa luka ba tobo yeba nina yo bien ba koma ba ami na pola ko finga yo, bango ba yoka, wana bondoki te bande kona nga nini na bino bosalaka. Nini na bino bosalaka yaya. La mona na ba Richard Luemba ba komba camarade kuna. Ba Flora Pambani ka ba tonga na tangaka. Ba ke senga bango ba ami, en tout cas bwana musala. Bo kanta bo bata maganzambe to bo bata manana. Bo banga nzambe. Na benga Richard Luemba na Belgique. Alors Richard, na moni okomi ami ya Facebook moko wana Richard Luemba ya Metol. Batona ba yebi wana. Bima na Facebook wana. Abi solo nga bi efinga nga na ebite. Babande ko kumisana, balonge ko kumisana, balembi ko kumisana, balinga ngane ba kumisana nga pena mona bango de ba. So nga so na moni bino après ko sala nini yaya. So boza ba millionnaire, boza ka ba millionnaire. Bongo foka nga na ya wana. Na mona ki millionnaire na bino après ko sala bo tini nga saka loso. Nabi Richard bima kuna ba finga nenga moni complexe ba ka Richard Luemba Metol ba ke sengo ami moni niveau complexe ngala mona ba métier be na famille parce que je suis mouoyo donc ba métier ba iblo pamba na famille papa nanga talent complexe ya na limite kota te po moni ezongi sabiso na ba colère mais wana to le belate nzambe na ba sunginga eleka na pesa ba ultimatum à 2 jours Londres mo ba yebi kangama. Pona yaki mabebe na bebe. Elonga mwana ngana yaya. Bozo ka bilonga batu bozo che ezanini. Mukoni ngana oche elonga mutu yaya. Popi nande bobo che bilonga batu. Elongi nga bo cha po kumisa nga te bo finga nga. Pona boyo koma mina bino. Batongo ba yebi bango mo. Eleka. Ba yebi ke ya jondo kingunene ndo kya mayele akanga biso. Soni yana bakanga Facebook. Tovandi ya Facebook muso ebimi boyoka kaka Londres basi andumba kutebime nanu te bakarashika boyoka bakarashika ebima ya na profili nani mama Jo yana maombeleke sexaka nango ngai karashika ya Jo Facebook mo ebimi karashika ezo finga kuna profili nango yo batu nyonso ba panique ya Jo bache yo ngabi ba makambo ko chaka bato penanga na ebite na ebite bon enfin tu mtala ndenge ni na tomboka na bimisa mobulu na Londres ya bo mona ngabo problème na Londres na lobaka na bi bon loka bo yo kate biso tout ko mosala ba Facebook biso tout ko mabana balabala ngana na mwana ndako na ko zonga na nga mais mwana balabala okota ndako ti na pometa Londres mbabo yebi pona kambanga na ko se binote na zamu noko mais na za respect mais so na bina recrader yo nga finga bato banyama te na bembesile mais so na bina recrader yo maka lunga bien botu na bato mais la ka bien art de parler zanga bakanga Facebook to vandi susu obasi andumbe bimi elongi nanga na kati ngabi bande ko komi ko lokate vraiment million na bino na zalate na ndenga mabete ya banana ya poto na zala mosa milete ni muziki ya ni réunion ni eloko ya na kana mode de vie na ngamoni chimundele mobo siko ni nanga
wana pe leka nango ya Marie Prudence to loba ikapoto botanga bino ba nombre ba nini ba sala na mboko ka ya Londres to vandi ya o mboka nini o diplôme to nito zo ya ba réseaux sociaux ba face à quand ya eleka nde bomona kimi kota na Londres ngam na kanisa ba Facebook na oloba ngona tout ango tolo chroniqueuse moko abima ya Londres aya oloba yemta kanga ba Facebook to mobali moko aya koloba so yemta kanisa ba Facebook so za mama jote na me porta garant oyo koyeya akamone koma china bambila pona moni batu usu bazo banga ba olala te ba obenga na tongo yejo no banga ba chilungi na nga ba komo finga ba n'importe comment ba komo finga n'importe quand na moi si j'étais la seule na téléma na défendant toutes les femmes qui étaient là avec moi mais likolo nango mutu mo azoloba bola ndete abela mutu bola ndete batu ba défendre cause na bango yaya ndeko mwasi koko mwasi batu bazo défendre longi na bango yo zo ya koloba ke bolanda mama jote basi nyonso wana babatamaki mekanga mama jo na telema nazo bundela bandeko basi na oloba pese leka yango tende to vanji naza nango sukanda te me na oloba botala ndenge makambo leka na Londres yo vandi moka kuna yaya moko boy yo vandi ka koko moko boy ndoka mwasi moko ondenge zana bola neta bena mtu abia po bachake longi no te pase baninga yo yebi yango te po yo sela batu ba Facebook pase baninga yebi te nitenzinga baninga ba olele longi na bango ba publier yaya batu se bakana mo pilote bakoka ko supporter réseaux sociaux mama batu msuku tata voix na bango pamba bakoka koloba te soko bibo sala te mission papa na ozota voix pamba mama jo na kokara te réseaux sociaux za monde muto surtout te c'est pas donné à tout le monde tant au monde batu msuku basala ba mission te c'est pas que ba maele te nani ebisio ba mama jo ba l'équipe basinyo sur na maele na communauté congolaise na milieu congolais mais pesa mende muto surtout te besheka Salima Juma mutu msuku azana ba ida kitoko Aza kutu plus intelligente que Mama Jo, mais peut-être qu'Azan éloquence te, ana art de parler te. Mais ko zelonga mutu ko cha et ko boma mutu yaya. Ko boma mutu. Mais biso to vanda ba yela biso ba dossier. Yaya, tala mwana mwaswana, tala boye, asali boye, azongisi boye. Yaya beta lisona to futo mbongo. Na boye, na bite, na ebi mwana ana. Ebi mwana ana. Malgré position ni na comprendre ngo te mais na ko beta lisola couple nete na ko beta lisola mobile nete mambo sala wana sa émission ezate na sala musala pona mbongo te boyebi bula monto sana bina na communauté bula monto sana bina na réseaux sociaux bata page ba découvrir ngame musala ni nga sali bino te na bundela bine pai na défendre bine pai na zongsa boye pai na ya na réseaux sociaux ta na ko kape ko beta lisola famille wana mwana lokale kale lendo. Bon, du soleil to chana misa. Mais pour nani non salango na boya. Bandeko ba nyokoli batu na Londres awa. Batu su bazola la te ba obanga. Mutu so kocha ka photo na ebo akoye évanoui. O kocha photo mutu bo asali dépression. Biso so toza ba nerf mon côté. Non maman jo na ba nerf solide, mais même si mutu so ba nerf solidité. Bondi ma pia ba tebele ba so nga mambebele ya bo tala ngani na ki forte na tele mela bango eh. Il ba na okutu mama kenda. Abi ya jo. O meli mai te o ko sala vidéo ye na mai motikalo meli ngo te papi batu sa mai aya quand sujet se précise batu se ba kate ba bi ko lobate batu se ba na art de parler te aya tu na mtunza mapesa ke likabona e yo za makasi na kokoma tu sule msusu aibe okoma me makasi na oloba to leka l'on de vandanier l'on de vandanier batu msuka quelque part maman Joanna za vraiment importante na communauté hein. Eh, tadi nga sauva biso na communauté. Lino to vanda kimia pour d'ailleurs. Bazo beta masolo na pembeni. Nani ya yazo ata courage lo bata. Mama John eka na peso merci vraiment nzamba pambolo mama. Ko sali musala kitoko na communauté le to komola ba. Po ba koma ko finga bato ndiye masasi ba ko beta takabo. Batu ba olala tenga na bi mutando benga nga tongo. Yeju aolela. Yeju no komo banga Londres. No mo banga Londres ba finga batu. N'importe comment, il y a muto zo finga lem sa célibataire zo lukalibala. Obeb c'est les réputations na nyozoye. Makamnyo so bokoma kezaka ya solo te. Oko kamutabi yo yebite ko swana ka bon foko sa makam.
Ozo finga moi si muka fanji. O tient na réseaux sociaux. Mobile moi bando lula atel ba makamo bo yo komi pone. Ok, vérifier même pas. Azawana zana sida ba tie mutu zana sida, ana sida. Yaya. Mobile moko yemo pa jipi kuta kendegete. Biso ba kongole to na pa jipi. Ata ba bengi so batala tali to ya pamba to boya ya roki. Jipi so komi kaka yaka ba ni batala zolo mikolo yo, batala zolo kala okoyate. To banga kati. Jipi pamba zana kwa wazo banga so ka komeli yo kaka yaka tawo buke o sala tabladi. Yaya. Siko yozo mami kaka mutulika mne wana yomo okutu mobali yana kuta zolinga bale muka mona jipi na ekala bakabona na jipi na ekala yaya. Siko yo kominika momo pona mwana mwasi moko mobali moko avana kazotale alabi mwana mwasi wana linga ndoka beba tala siko kindoki ni yo sene via mwana mwasi wana na mibala ba congolais nzoka ndeso mobali msako banini ata beba na komemeka na hôpital biso soto kendo sala examen mais ba congolais ba sala ngote congolais moka banga ke examen congolais linga examen te de baso lo bine yaka examen masuba wana boko yokana ya so bolongwe kama suba e comme examen miso ako linga te siko combien de bato bo finga bo tulisa bango Sandrine et ça bien Daddy San asa kana ndoki mwana mwasi wana kana ndoki mobala kotala kwa wana ko lia bana akande na ndoki nikola ko chaka bato ba réseaux sociaux pas si bo pesa bato te bolekisa bato combien nani esi bino basona kana réseaux sociaux yango notion ko sola na téléphone ici la bato ozana problème na muto benge no na téléphone toto lala et si la bato obengi nanu Alicia to sola moi muke papa fedi tako no ki moi likamoko et puis tango zo benga muto sali majuma ko benga ne politesse teni ki Clarisse c'est maman benga allô Niki Clarisse bon nous bien boni bana ça va ozanda ko ok to ko solo la no ki moi passe na motema ba ote sanga likamo boye yo finga mama abiso o mona mbamo ni tune lozo tuna mama sesi ata lobaki ya ko wanga na mbala moko nimbisa ya jo nana lobi makamba boye yana ngafa akalme yo melem sa lobaki po ni tune lo tune lindeko o mona pe bosoli kitoko ya ba mama londe te na il bata Londres pa monia sepelte fungola caméra je t'attends fungola caméra olia yo fungola caméra la caméra na yo il va te manger lia yo na kalunga ça nga j'étais au biso to ba victime ba innocente victime poka ko telemene ennemi mutu mo ba tie yo o telemeka na le psaka fiana te ba telemeki bango nyoso ba kota ana kata Facebook ba mami kibino ele kana ngo to bungisa nyoso po to za batu bo sola su na téléphone te biso to luka ba kimia combien de fois na batu na téléphone yango makasi to koma kaka c'est tout ko sola na téléphone nga na boya sola su na batu na téléphone te okili kambu ya bo solo na mutu tam su muninga pa koye biso na lobaki yango solo ya Marie Prudence na lobaki yango na erreur limbisanga tango lobaka limbisanga ba record yo kota limbisanga asenginga pardon banginga yete ya to abatu toza batu ya so to sela la téléphone me barando na ba face à quand ofinga ba ningenge za te mutu muso alingane ko solola neti nga linga dialogue na vie et puis eza solo na linga dialogue mo Sakantin bosola raté osoli na ndeko lisolo bosilisi bakipumbulu moko pembeni wana koyoka yete mema likolo ondela yo meme likolo ya oya mema likolo ndeko zo mema likolo oyoka eska swana te oyebi soka za kalunga te yo kanti mutu boko fa ne 20 ans emsa za kalunga mais so tumboli te oyeba te merci beaucoup Véronique Zingamatai c'est maman na téléphone na sola kaka na mama na ngai na basera na nga point barre mutu so tumbola ete bosala 20 ans oyebi so za kalunga te ya bazo tindo ke lo pupula ye ya babi oyeba mutu de quel bois elle s'échauffe so o provoquer na batu na Facebook ando mona kana banoka nga photo na cha kabwe
Maman longwa libo na litama. Poni ocha libo na litama. Ma pesa nga kombo loboko kilo. Voilà. Po ba photo na ngeze ka boy na chaka. Eki phase na nga na chaka boy. Nazana mutu mo atumbola nga jonga pe na kombo loboko kilo na mo chaka boy. Mais eki phase na nga c'était pas pour na l'accès ba bracelet na nga to ba montre na nga mais ezali sur makani photo na chebo. Batu ba yeba nga na lobate. Yaya mukona fungula caméra. Batu ba kimati. Hein? Mama. Et c'est ça le coup. Pourquoi me ça baninga na sukate? Eza bien te. Mutu mususu ana art de parler mais ça pas finga abatu te. Eza te pas provoquer abatu. Na provoquer abatu te. Ninga dialogue ata mobana nga yebi. So to su pour na mobana nga fa to lobana. Il faut to solo là. Pour to longole loko e mema biso na rando. Yango nga na sala na mobana nga. To lobani, oui, papa vanda wana. Bocha ba cœur ba osenga mino na bande ubona ba okuna. To lobani mais faut to loba makamto to zona na yo mkwano lobana nga bien te. Na ngi sute lobana nga bongo. Boni bosala ngo te. Bosona kana mobala elio cadeau. Te lobani ya kinga cadeau ya est-ce que bo traiter problème bozwa ki? Mutazana malaria meli paracétamol est-ce que traiter malaria te. Poto linga dialogue te ngono moni ata. Na kati ya famille to ngi dialogue te. Kati ya ba camarade to ngi dialogue te. Yango no moni makambe belé bisou tanti Pauline. Yango to yo kana te na communauté mais to ngi ba camarade belé. L'on de vanda kimia makele les asute bandeko botu na skoto koti na kati pena ya makambu tozana ngo siko mama na likambo bandi. Bandeko bomona hii video moko elekaki ya ba mama balata bilamba. Oyo bino botambusa ki balati ba soutien te wana. Boye bien. Mama likambo bandai wana. Bandeko wana bakendaki na fête ya anniversaire ya epa ya zizi na dizanga. Bandona sa basi. Tomone ba video na bango etamboli monde entier. Encore peuple congolais azanga information yaya. Bazo kaka eloko mo yende ngwana. Yaya etamboli mukili mubimba. Basi moko balati soutien te, balati soutien te boya, balati soutien te. Bokanti ngai batindelanga te. Po bayebinga la bundela abatu te. Nazo ba video ya tanga. Nazo ba kuti na video te. Na mulika mutati nga video. Na talika likolo. Na yeba te video ngozi ngo laksani. Ah. Mais bati nga bata batu bate fete balaki bilamba na bon ide kutu te papa fodita kutoto la lake ezaki na makambo za na kachi wana na moni pe ba benga kendo tala na WhatsApp ezo yinda tala basi balaki biloko te na kachi bilamba na ke na tali bande kona ngai grâce ya Mungu grâce expresseuse toza na media meno esa bino lo moko soki ndeko moko oyebi malamu asali mbeba eza bien ko benga. Video eza signalé ba oyeb sabino. Video eza signalé poto koti siko na kacha makambu ya. Bocha ba ke siko kachi na ngoto kelala. Chaba kachi na ngoto kena biso ko lala ya babi video ezo kangama ba o signalé ngai video ezo kanga. Bom chaba ke. Poto comme na mama alikambu ya. Chaba ke please. Bocha ba ke zinga uza wapi? Riti zinga Veronica bocha ba ke bino nyonso please bazo déclarer vidéo na nga poto nto pasola siko mama Londres bazo sala. Vidéo etamboli monde entier. Mama balati soutien te. Bino bo kanisi. Soki mutu mo ba elio lisolo na epo yoza na media. Soki bo solo la ka benga ye. Mama plaisir lo. Ba elinga likamo ya yo awa. Ni na ngozo leka. Nga ba yela nga ba video la na tali na kati na kuti mwasi ya teliko na kati na kuti mama Odette mwasi ya papa Claude Maloba na kati bandeko na nga azanga ye maloba po ba yebi nga na telemela makambo ebele Londres bandeko lata ba koda mikolo eleka feti nyonso boya na Versace boya na Gabana kaka nga na pelisa caméra esila te est-ce que esila po ba banganga est-ce nga na somela mutelamba. Mais bango ba mona ki makama majo azolo beza ya solo comment feti mon baboya ka bochaka o Versace ya scotch comme dans la Versace te ayate mais ça la glisse na mo Paul Simif ya ayate
Soki bomoni ke griffe mtesala ka feti bo katika tuku boya na ba griffe comme ça mutakopona soki pa ko yana na griffe gaba na ye soki ko yana versas aye mais boko komi ko katela bato feti o soirée oyo ya disparedi soirée oyo ya boye ya yasko azana ngote ayate yaya neti nga azaki na muninga na ngamoko alinga griffe te mana mbongo na bank soki mutabongo ba feti abongo bando yate kaka ngai na telema botu na Londres wana ba mama makamni bozo sala batata babengi awa mama jo lobela biso o linga mema kindumba na ndako toyo la mwasa ozana na mbongo ta sali kindumba pasomba kodi bacheli ye makamni ba mama bali bakoma na ngobo elongo ba pièce super wase comme isusu ba griffe e wumela tête makamwana na Londres sila nikola nani biko biloko komi mibale na tout atolo te biloko komi mibale ya makamwana sila et si la po bazo banga ngate Olga Malandila mais bango mo baza bato batikali basali examen de conscience mama jo makambazolo ba pose à peine la raison atabino moko vraiment to kena ni ochiwa bato bako yiba to tika makambo trop ridicule mimi yanga batika nyoso na mama jo ngasola na boboto na yakatena ke vuka mutu ngasomi na mtelamba yaya tozongi na liso na biso mama mabele libanda wana boyokaki bapandisa eyelinga na tali na bitoza bato na ko ke no fungula kamera te na badiko papambala moko bino ba mama na bozongi bo mosi longtemps na yebi mibali na bango moko pe bana baso na moko na bato pesa na mbote lilimba ya bo la marina la musanga na tongo la marina tatu abenganga mama jo ni neleka na Londres nini eleka na Londres basi mo batine nga ba video mama me ba osala soni na ngo fungolela bango kamera nga bila marina moko na bango ya bibali na bango azali leki na nga matonge ya balabala moko wana ba master ba Sydney Poitiers mona papa wimba ba master ba leki na nga ba koleska mona ba leki na ngai mwenga na sala émission bongo zali te pona nyo sola na leki na nga wana te mobile Amarena di pese ni ba nga benga wana teliko i prêtre to ebite le kaki na kitema busy wana de malade bandinga mo muke Fifi Simons la marina eko sala video na page na ye ba mama boyebi bato bokota po bo finga bakota kuna yaya ba finga teli kuna ba finga ba sala bakoko sala bato ba benga ba biya jo vanja bato ba benga pala marina ba finga teli ko i moyen te ngai na ba live oleka na ba réseaux sociaux ya na yakate bana de offrir basala ku be mission mo éducative mais même sur le numéro bato eleke belé o mona na posa pena benga na de offrir na participer mais non mona pe mso ba ozona ba nga te papa Felita o bato baze be na ligne na kota pena ba live pena te na kota live kaka moko ya Magali lo mama bande kona nga biso ka bato to conseil akaya bato baza ko benga na live na ba ofinga mama Karine Mokonji nga kaka ya joyo na yeba ikutu te Magali aza na live na bande kotala kana ebite ka yambinga na mona ka Magali obenga nga ko nga no tola live Magali obenga nga koto bande kona nga kozwa kana zozo na phone Magali bo chiko finga mama Charlotte ko banani bo finga mama ese nga na ebi mama Charlotte bongo sikoso na lobeli kamba mabe elinga ke kota mba mona live Magali metala kozwa kana ozwa phone Magali banani na bo finga mama Charlotte ko bo épargner mama bato na mutu nso akoyebisa ke mwana na pa finga ba mama bato nde talinga te na omona ka mama Charlotte ini maman point bar lena ebi ke Magali na lenga Magali ozangi na live me eyambeli na nga ya boso na yambaki mbama yeli mboli na nande bobenga kai wana mabole ingela bien mele kanga no yamba Magali uchuko finga mama Charlotte ko banani ba finga mama wana bo épargner mama na raison ni ese Karine ebinga bango bakoza pa yebi ne nga yeba nga itendeni akoyeba ne penga bonga na yebi endeni melem sunga na ndimi na yebi pa ko ba yebi nga te ponta toyoka biso so Karine Mokonji est-ce que nga na pona Karine Mokonji bazana ba problème suna leki na Magali menga na yaya j'avais Mokonji kuto na benda matoi j'avais yo finga Karine yo le bate Karine tabimisa lelo comme finga Karine est-ce yo zemo bala Karine ya solo te ya jona na mobala Karine te na lobai na nga kaka nga bi janvier siko mokimombe tamboli ayo bimana Karine ya solo wana pourquoi biloko abo janvier Mokonji tika biloko wana
na sepelite hein bato bakoma le boyo zaki mo abi ya yezaka barando tele ya bungeli nganga pe na kosika na mobile na ye j'avais mon code ya ko bima o yesabino j'avais voir ta obino boyebi so nga ya mabe kaka na nyo sona na ya mabe est-ce que na kotela ki maman na Karine pona zo succès na sima Karine na zo succès na sima mututin kana sima Yesu pona makamna na ça que ya bien éducatif donc nzambo pambola nga parce que il y a des bateaux au bazati lelo mitozo sala ba ozaka na besoin mission nga poto za na réseaux sociaux za na batu musu balinga ka rando baza esika makama mabe bakenda kotonda sika makama malamu pe batamitu bayaka mais na côté ka poza maman cela veut dire to bomba moto na kota pa la marina deuxième live la vie na na kota na benga pa la marina wana ebe pe na direct tant na vie ka bonabi mama Jo la marina bien mutu na ya Jo nini ngabi na bengi po bo finga teli ko makasi ya bo pesa toli me ko finga tan la marina bité Jo le kino déconner ngabi po amte benga en coulisses la marina benga na tongo ya Jo to za finga te metele kota na kanda yo po zala kite tala kangala marina pena mutaba moto ngabela marina tuchaka na se teliko azali kinanga tocha na se yo kanti muto yo yebi bio ko lingo sale le live yo kanti la marina ninga zana bo yeli kama mwana mama na osala te bonji milanga boni ngai jili bolamba na ko tele maponga na sela mutu na yebi live no sala ta me na ko benge na pembeni to sololi ate boite Angel Moussaïli ako sala live moko batu bakota ki na live Angel Moussaïli baza ko finga ba finga papa Claude Maloba baza ko finga mamo dette baza ko finga teli pe bande ko finga teli pe na face akando ndo finga pe teli baza ko finga na live Angel Moussaïli biso totala pe eleka nango eloko kanga na mona ina live Angel constant na salaki Angel Moussaïli Makizembe méga star yebinga monde na bengo kaka méga star Angel Makizembe Moussaïli constant na salika na live Angel nilimba ya bozaka ke moni bino boso bosala ba live bande kona bo profiter boyo ke loko bo tia ba like bazo sepna na ba care tant lo mukoko de mama Joza ça signete kuku ya Jo direct ça bouge fort dis aux gens de mettre les likes tu atala tanya lo bata français na ya bandeko alena obimisa na masambe ko bima na live ya Jo bandeko tanya ko kikuto balingala te po boyo kate bo tia ba care tanya kuta coach même na français tanya komina bona ki Congo kasi tanya komina français wana français na ya masambe eko bima po amoni boso comprendre le côté alobi bien coucou ya Jo direct ça bouge fort dis aux gens de mettre les likes un de cœur ou lui atania lo ba français bande ko kamni mo ngana kana ko kota na ba français belé po amoni bo comprendre le côté na français mchi bo yoka to so to ba live au poto sunga bande ko na pourquoi bande ko bo sala ba live si vous avez la live na yo, faut éviter batu ba ko finga na ba live. E baby saka makambo, baby saka page, baby saka ma solo. Bolanda te batu no ba kendo sala ba live ko finga, wana za rando, c'est tout à fait normal, ba comme tu peux aller mabe parce que tant si ozo attaquer mutu mo be mutu na pas na batu pe batu na bazo ko attaquer yo, mais yo so ozo sala live na yo ne change de kona biso azamu ta média lelo te akala. Azongi média faut bo éviter bino nyeso batu nyoso quand batu aza ko finga ya telemela bango mama soko za na rando nona mutu ya kene na page na yo awa te ngana sala be miso basi bona bana ba oswana banana banina bino 1 mois na 2 semaines sur 3e semaine to kocha nani bosi bomona ba yawa zo finga na awa na siawa yonyama yekuna yo imbécile yonya na mona na ngati basa kana bambias na bango surtout so God de Dieu ba osa bambias na papa Claude Mbola de Nazareth ba osa ba blague na bango o mona kiona za ambiance ya page mais alite ke bino boye bo comme ko finga na yokuna boye ayekuna oyaya so za likamna mutu kendo pesa caméra na ndako no mutu a rougi esa nini ba yaka attention. Avec l'enfant de la maison, faut pas jouer. Faut pas jouer avec moi. On joue pas avec maman Joa. Je suis pas ton ami. Faut faire beaucoup, beaucoup d'attention. Yoki. Ya Achille Béatrice Botum. Ce qui va te ba coach ba eko soana ya ba tu subo mbanda na ba komma memango na ba page ba.
akuta ina mbandana ye baye mabe yo kuna nyama yo kuna mutubo ye yo kuna kinga mulayi yo kuna ya tangu yo zako oza lokola coach ya live na yo omona batu nde ba okoma ndenge ba osa yo fotema ende ko boy Jeanne Maramazani na moni ozo soigne Véronique ndeko please na lingio mingi ko sala boité na live nanga batu batanga ka ba comment na zo bisabino mutu bususa koko kima live na yo page na yo kaka po efinga ka bata komo banga na ye abi kuna so kote ngo ba ko batu busuba banga ba finga bango pona ba finga ma ba na réseaux sociaux to ba te lokola biso to vacciner biso to vacciner et puis vaccin to zwa na volonté na biso te ba vacciner biso nde ba sepeli sanga nde ba longola nga fusi nde na pesa ba merci ngelo ko bansa na réseaux sociaux zaka ka bolumbu wana nde loko bansa na ya elongi nanga ya na zwa vaccin nyoso ba corona nyoso ebimi na zwa e mutuzu na zwa vaccin ten akobango kote lungne kuna ya ba ko finganga ba ko fi na za na bana basi mo bale na France baloba na te bakota na live nanga babetenga so mami balana baloba na te zizi na dizanga baloba na te ngabi mais en tout cas baza matire ta bakota na live nanga ko mona mbokela te Toto lala lobi na rando et ça la bien donc c'est que émission Angel bo comme ça on rando Toto lala abina rando oui na rando c'est normal rando so bo finge bon ça émission rando pour venir za rando ya mais ben mission ni Angel est Angel a déclaré que mission les a rando Toto lala lobi ça la moi bien cela veut dire ceux qui bat bazo tolérer et ko baby c'est là yo so mo ko cotiser lo bat pour kongola linga mafinga mais likolo nango kaka bino botala kabiso bo jija biso na réseaux sociaux boyebi qui est Mimi Kabe boyebi qui mama jaza nani asala kanini wana kuna za nani ya pas question de vue pas question de des abonnés te watolo basiko makambo bino mo nde bo jija biso ba juriste qui est Mama Jo, qu'est-ce qu'elle fait sur les réseaux sociaux, qui est l'autre là, qu'est-ce qu'elle fait, qu'est-ce qu'elle aime. Boyebi baby Mama Jo lingolia fumbwa baby kuna linga golia ni bino ka bato bo jija biso ka bino boyebi alors so yozo kanja mafinge bende lo bato bandokima elonange bima kuna te ba ko papulanga na betemno lisolo mo mkonsu na kena na live moko avato continuer mamba mama londe bazo sala bato yana kota na live na ka bo mama na komika mwana 100% ndaku ya mutu kotaza laki atunduki pasa kanchi mobo mwana ndaku wapi nene natanga yango yo bosa na adresse yo kantinga mama Jo na koswana na bato na ba réseaux sociaux yo fingi likolonga na fingi na se na live abato te bosa na adresse nga fingi la bonte mutu na mutu fa yeba kazanda ni lokola mutu ayebi ngana ndiaka sukalite na ndiaka mungu atene chinga isoko zelinga to kuta na live mutu moko to swana kakuna soko lingi lo bapo na ambiance to kekito mais so pona ko swana yo zonu ngate pona ko ke lo swana ngate ngana oli kamnini yo batema sima faza kanto bande ko swana na yo likamni na swana na ndoki bo likamni na ko tele ndoki na ndako nga po yo zo ko mona nga toi tu vois ma face toi tu me connais moi je te connais pas je vois pas ta face to bana neni biso mbe ko swana na live abatu to yeba ni telo komi ko finga ngakuna ngapi na komi ko finga yango mona ba finga batu makambo ya tala ye kuna boy ba yeba ni telo yeba te maboma so ngali bomba no ngopa kona nani ngama Mama Jo mama na yebi valeur na ngama kasi na kota niveau na te fifi manga na yebisa mwana mwasi na mama gagner siko na kenda o checker na Facebook ni na ndo finga la lobi nango ngabi bonga siko na linga to landa na siko na ba page comme ça yo fungola caméra pa na o sentir ki kalunga sentir bonga na so na lève ba te pona monyo c'est que toi tu me cherches tu me cherches. Si tu me cherches, tu me trouves. Na kena mi ene la mona komye lo te na Facebook amona mwasi. Cela veut dire linga kinga to ndo swana siko wala poto bongi sa page mutu toto bebisi na muninga émission. Bino bosala ka ba live o eze éducative. Bino bosala ba live o ezali à part rando. Ceux qui ba ofinga. Amwe ko mona te ba commettre le kebele matali kolo. Yaya. Botele melaka batu ba ofinga na ba oswana wana ba obebisi la bino be mission na bino ba komo benga be mission na no be mission ba rando Angel Muswele mission na ende mteluki makambo bo mona moto elingelinga epela na Londres po batu ba yaki ko finga kuna yaki na face à quand bona komba Rose la Brune ezalaki ko finga papa na biso Claude Maloba na mama Odette
na mama Odette biso pe toyebi ke émission eleka Angela kanga bisaka na ya kenda Angela kosala émission na epo na rando te aya kosala émission na ya zongel be émission na ya lobi azozongisa so bato na njela soki loko mo ya bongo Angela azosala ndeko na nga wana mais bato ba ye ba ko chambutu mbutu bazaka na problème na papa Claude Maloba ya fungola caméra na ndako na oko ya fungola caméra comme ça tala so papa Claude Maloba ko tala yo ko chika yo po ye dio loba te ya la bandako musumi bali baloba kolega basi ya ni bali musu baloba koleka basi ya na bandako musu basi musu baloba koleka mobali ya netika mobali nga munoko me ko sona ko kanete tala ka mobali nga mte elisa nga ke bana nga baba koko na nga botano niveau munoko siko mtabonga za munoko te elisa nga yo zo ko gangela bano ya mike baba koko na yote yo lo baka mama na bino botaka na 15 omoni bano mibale oyo Isaki na Ismaël ba koko na yo tala na mobali munoko ndengo wana zo ebisanga omanga bino ekeba na yo baba koko na yo ya ngai te yango zo mema bango bonde mo lokwa ba koko ngana bonde mo te mema mo lokwa bana so wana mbala mnoko te mobali nga zambanga me woka no wana ete na milie pete pe na ba camarade pete abimaka pe Facebook pete me munoko yana mobali nanga okolalo seki kala muto abenga jo aza koko nanga je msuna ogangela ka bana nanga mbali nanga cheka libona ntama kabo aotala nga ka tenga tanka na sisi abi yo ka son te nga nini abibano ba koko no zo kogangela ka ove masodite la ola singa biko saka la gaite abi me bazaba na yo bota te ba koko na yo liko bole sexanga siko yo fungola kamera na ndako finga Claude Maloba ofungola pena kamera le Claude nga elia na papa yo e de pa na Claude so olimochika yo to akotika o te botia ba cœur please biso so to bosa na makambo Angel Muswahili wana to lala to bosa na bande kobo yo kalisolo na vandi kaka boy na butu ya lobby non na butu aventure na moni bazo benga nga mama Jo to wana makambo mo na Londres zo yinda makasi awa Sef Mumande nini yango Angel Muswahili sali live moko kuna face à quand moko na kombo ya Rose Labrine ezali kofinga papa Claude Maloba ezali ya Patricia Kalume esolo wana ezali ya Patricia Kalume mto azo kofinga papa Claude Maloba boyebi ndenge nini eza Patricia Kalume dazo finga papa Claude Maloba balobi boye ndeko abimisi makambo wana ça kaka émission na ozo participer ya mutu te parce que wana vana nazo na ko bebisa musala nanga naza wana poto sala pene émission kitoko poto za solution pe to sungana na problème ndeko te wana na problème pe te ni ya Patricia Kalume ndeko wana lobi boy bolanda ngai bazaki ba camarade na Patricia Kalume Patricia Kalume azaki na face à kanti na kombo la Rose Brine baombi baleka bayeba ye makambo wana ke Facebook wana eza ya Patricia Kalume nde aye komona ke Facebook wana ezofinga na live ya Angel Muswahili ezali kofinga papa na biso Claude Maloba yango ya mona ki komba be lobi face à kanti ezalaka kaka ezaka ko exister depuis 2018 abemba et bimi lelo pona ko finga kaka papa Claude Maloba akendaki kokomela Patricia Kalume na inbox Patricia Kalume wana nga zo relater parce que bango se bayebi Patricia Kalume yo Facebook oyo ti lelo ezalaka ozo ko finga papa Claude asali yo nini Patricia Kalume azong seke lo côté ndeko wana kendeki baza kokosela ye makambo ya wana na lukoji mutalobi tozo relate histoire kande toyokeli bakei ko memango pa ya papa na biso Claude Maloba avec de preuves ndenge bazali kosona na 2018 ke ezoko lakisa ke Patricia Kalume nde okolo Facebook wana ya Rose Labrine okwa tozaki butu
na lalaki na yoka pe Patia Kalume kala na binga na obenga mutu te po ezalaka neti ke songi to nini po ata tona media yango me toka pe na mwa ba toka pe un peu réservé na kolala na tongo alobi na lamukaki eloko nga na beta isete na tongo alobi pona nga na yokaki balobi ke Patia Kalume ofinga mamo dette pona bazuwa ya solisaka mutu ye msu ya lingaka te yango ye bayokanaka te yango ye akoma ofinga mamo dette. Franchement ça lenga pasi na quand même mobile na nganga bi o makamni so ngozonga suna Londres boye nini so epidemie ningezonga to bosanga makamba ba face account to bosanga makamba ba Facebook lokuta to koma na kimia et puis to kotika 2022 boye ba problème nini su oyo elingi koleka na lobake lo côté na boye kokota na makambo ya ba face account ba betela kinga na biso na bimika bona bandolo bango tamsu pe ko sunga papa nso Claude maloba tena maman de tamsu pe ko sunga ndeko Patia pété et ça la bien té to ni na biso ba problème té po to za mi konja ba tuté photos en amour respect na bande na biso to sela musala to za mama mutu te papa mutu te mais to sunga naka mais soko komika boyo kilikambo yemba na moko papa elo kanga na boya ki na mona ki mabele balobi na ngake Patia Kalume a ofingo dette pona zuwa na yaki ofungola kamera na lobi boy na Londres awa bandeko boko kakozana maîtrise ya binemi na bino te na ya bambanda na bino ya biloko mibale oyo Londres ko kako maîtriser te enemi na yo na mbanda na yo enemi na yo aze enemi na yo ko yina mutu te po atelemine enemi na yo dizi na kizanga motema zifio alisa mami sesele ko yina mutu te atelemine enemi na nga na yini ye Beatrice Mutungu azolo bisenemi na nga na yo moko tela binemi kombi okoma ne hémorragie na Londres za makasi na moni okuna zolo bisajo mwana mabe na moni okuna na lava jo mwana mabe me ye moko mukonja kokota ba live na nga na kosa binote ya neti na mwana mwasi moko na kanga mobali na ye na kanga ye moko na bloka e pa na nga kwacho aya tala nga na butu ake imkomo ye na butu monga biyo ya ka yo pecha mke ale ana nyonga yo kota kuna ye na cash wa tala nga na butu moko za na besoin na nga po yo mukonde ba face akaji na ko saba WhatsApp olembi ko mo tala nga ne longino moko ale yaka pecha mukedi mwana bayara lobi yakawa ale kota kuna na cash yema yebi na bloka ikota za atala nga na mayele mais tu es la première personne yo repekisa kokota na leva ya jote kokota na bongo yo moko ya ko sala nini mwana ya ko sala ya ko sala nini yo zo pekisa batu me yo mo motali nga munene nga naona kisasa to yebana nga naona kisasa eske oh comprendre les signes oh voilà signe oyo lobi ebele eske ezaki boy to ezaki boy attention bozo sele ba propagande mais bino mo botala mama Jo pona nini yo yina mama Jo azando ki pona oya ya metala pe na vina obi omona bolama mama Jo lekebele soko yini mutu botika ko baby sela batu réputation botika ko yini sabatu na makasi po yo yini mutu wana ese epidemie ya London City bango babenga tina bamboka libanda aka bango bayebana partout basaki amitié partout babenga mukimomba monde entier oyebi Jo mwana mabe oyebi Jona mwana mabe oyebi Jona ya boni ko bebisa réputation ngana na kinto ebana te ya nzamba seto kutana awa to ko vana kimia te vraiment est-ce que tu ebani bien ebani bien te ngane chingabo makasi yana bango basala kangana kokate bata Londres binemi na bino pe to ebani pe na baba batu subi na boyebana boso pe to ebana nazo musala nanga mama Jo mone sika oka ila kisaba différence ezaka yango kokola bien ya pona ndunda te pona ba voiture te kokola bien eza ndenge mama na bande ko éduquer yo mutu so akola na ba jeep akola na éducation te akola na lopanga munene akola na éducation te mais mwana moko ka ya matembele mama na banga vanta azobuka ka matembele ote ya bana na ye omona pe moko bani babala bachinjeka na lopango wana ka izanga ta portail kendo bala kuna na lopango wana po mama na éduka bana bien bokasi éducation za pona mbongo yango te sa bino kozala mwana ndaku to lo baka pona mbongo te Salima Juma éducation ya moneska to kokana te comment bino kozo musala mo ba Londres bozande wana mutate mana mbanda na yote mutate manene minote ata bino moko juste secret quand
Binemi tombe so komi na bango binemi te o boswana na bango te kaka po ye asolisa ke nemi na ngawana asolisa ke nemi na ngawana ya enemi no mona mabe asolo yo ne mona malamu wapi yo chika yo bina mona malamu yo wana wapi na mona malamu so mutaza mabe chika ba ke no découvrir mabe na ye kuna ele kula mutana ndoki ya suka ko bimakana butoke dika koloka eza yo te fosa ba propagande na mutu po yo za mutu malamu bokanza o bosala ba kosela binote eza ka question d'éducation mwana mabe botela kayete mwana mabe yaya mutu osabe miso ba mama ba tanga ba wendo boye yaya yo lokolo pekisa ka batu kasi yo moko koma tailleur tongela batu bilamba koma Jenny la merveille kanga batu basuki po yo lingi batu bazana batu te mais batu wana bana bezo bazala pe na tailleur bana bezo pe bazana bébé décoration na décorer bango feti ba pe na bezo mtakanga bango suki yo lozo ko pesa batu osala batu suki kaka yo otongela batu bilamba ka yo moko couturier yo moko coiffeuse yo moko pe journaliste yaya tant yo zo pekisa batu koke no tala mama jote yo koko vando sala dissertation onga na sala na mutuni neti yo no zo tala ngana mukojo sa biloko na mutuni na mayele ni nelongi nini esala émission bilongi pesa ke émission exact mayele kutu te melongi elongi na yo ko sala émission elongi na yo pene ko sala émission ebanya neti neni mbota ngo ebana no introduction o kote na ngondeni mama Fifi Simos o kote na ngono ndeni kaka elongi na pa ba fungoli kamera bakangi boyebi te bilongi musu mutu so atalika na posa kotala kutu te akangi kamba aleki la ye paso mona elongi oyo kopesa nini elongi oyo kopesa nini elongi oyo eloko epiata mais yo zo pekisa ba kotala ye tele yo kasi koma konikezi kasi sala be mission koma kotonga bilamba po batu no soka kopekisa batu soka kopekisa sikoyo yo koma couturier yo koma bébé décoration just for go there go to pay their place. Comment bébé décoration? Comment nyoso yo kopekisa. Eza nini? Beni penda mwasi yitoko Barcelone. Bozo musala na siko momitu na rate. Musala nga na sala pona ndeko. Eske yende siko azangi munoko ko sala ngote. Azangi munoko te tanya lo mukoko au sala te mwana masamba yo mwana sembi sumba. Yokinga yo mwana sembi sumba tanya lo mukoko mwana masamba omoni ba eka. Yango moni amoya sama kamyo zo sala ezati buzobe lekimi binemi bokoma na bango boyaka na poto awo zaki ne nemika moko chika na kisasa wangu banyo mo binemi te po binemi kisasa nga benga bango binemi te bazaleka batu moko bowela ekaka jouer moko boye bowela kili yoto linjanja tomati ne tonde ko kata boko lamba ndunda wana mama binemi talisia binemi asolo bango ande tukuchi na poto pokuno osela mutuzua ni fufufu fata tata na bango salima juma lela ngambetu ya tata na bango tangu to kolinde esika ki motema mabe bandi ko bima posi ko mutomto komi responsable donc ceux qui benya la tiela maba ebi ke beni roba la tiela tata na bango te ye moko jalousie coach leto ndo ko no benga wana ba binemi na biso binani ani nyama yoto ndunda moko lamba ki bweko kakutu mungu atela ngona na linzanza ngone nemino binemi asoto kucha mais yo yaka awa utika ke nemi mona tseso koma binemi 300 ne chingala na binemi 500 kutu onde bana ba 400 keke na ngaso ba komi 500 ba yebi singa ba komi 500 na kangi porte boum bo binemi na ba volontaire ya na ba vérité ka koto ba na be mission to koma na binemi bango balingi bato ba loba te lokola pe nzamba lobaka na bango bozie no bimse bino mwasi mo na Londres mwasi mo ko afinga ba tuté très poli bien éduqué mais lobaka ba vérité on peut zo sunga bango des anges amis atemina mbanda langa atemina mbanda nga yaya mbanda solution zaka pembeni na yo bolandanga mwasanda solution na yo wana na mbanda no libanda ezaka na oka na poche na yo yaka na poche na o kozala pe na mbanda ya mambasoni te e ape tabu te eza pe pona question beauté te pour moi na penoza mwasi mo kitoko ba favori nyonso ba pia mais mobala bimé zolomba na mo zo comprendre sens na été cela veut dire hein eza mambasoni te tabu te mobali soka ba bima bana linga mo c'est ça te reposer le mabe eza te po lamba te eza te po na nini yaya yeba ko dil makambu nao pe ko kenda ulela kalila te wili konzo pa bato belé po ça solution te tata bana pe ko lamka mbo mate pa so bo mama mwana po yoka mwa mingi ya pe na ngwa solo bon
Yana bala deuxième bureau. Toyoka na mama. Moni ke ba fundaka nga. Ils appellent bien tête. Quoi se peut jabana. Makamuka ba mona kinga. Tochaka magamba ona mesa. Bo papa na so babala ka basimba lendeni. Ba koko so babala basimba lendeni. E panda ka bongo. Après babala nyama mbasike zata. Bo minyoko la kamitema na bino pamba ya solution za na ba poche na bino moko. Ngala tina mutabo malibala na vine te poza na mbanda. Attention, hein. Neki Facebook on est ko komena nga kuna bando lukato so na kuna be ekomaka mama jo atika mabala batna defo nga bi o penda oyo afin de la rive zo komela nga bi me nga atika libala na defo koko na nga mokuta akufa na ndaka libala mama na nga monde to sola bwaza na ndaka libala nga mona na ndaka libala aina linga mutu moka bo malibala ne ponga na kota kuna donc mutu zo koma makambo a langwe amelie nekeni ngana tika libana defo ya ngana atina mtabo malibana te ya ngana ya mo pesi toli munene so mo bala api malibanda bonde la nzambe nga papa na ngaza mo bula chiki mo bulu kala akoli tala niveau ki mo bange mte chiki se mo bulu so mona mo bange chiki sa mtu mo bulu bo saka na wachi saka na ga siko mama na nga vanda yoka kaka no ba memele mbana nda kuteni photo na yoka kaka yoka so tala mato ya mama na mbula boni basena papa nga e yoka kaka tala nga chiki mo bulu pona nini pona kimukolo niko eleka komena susinga bifa ya mo na chéri na ete wa libanda chéri wana mkono yani na kufia kula ye ye tika la kala se émission mona mwasi la kisasa o alia bambonga tata na nga alia na bambongo yanga na ya tata asangisa donc alia double alia bambonga bandaka tata na nga alia na mbongo na nga mo utaka poto nina yem kono lamke na esa mama so yem kono lamke mabelo ko ekocha mwana na osele video ça les vidéos hein po muto abanda ko soinse ya kufa po ba yebi ke ngana mta logique ya wana kipama kapta ka cool na mama nanga libala mama nanga yi solution ya ka pembeni na bino boti yako yina batu ozape mosa libanda solution pembeni kaya mupanji no mona bozozo binemi moko bambanda bakamando bambanda binemi moko asolisa ke nemi nanga to meka ko changer Raoul Kosi si o likolo nango ndeko Patricia Soroli nanga na tongo a relater nga histoire abi mama jo na ebi nange loko tena mambo nga beza bien lokola to sololi nga bayela kinga me abi na ebi loko mo tena makambo yo na ebi loko tena esi ndeko Patricia boy mama nanga Patricia elonga na osenga na ofungola caméra no ofungola eza po kende ko justifier innocence na yo bilo musu to sala kezate po to banga bato Ariane Chala nzamba pambolo tia ba kere belé na zo sabino vérité video musu mutafungula te po banga mutu parce que congolais a comment na ba confusion mo mama na so peleje ya luo ya ba confusion ya muto yo ami kiti sina ye alingi na ye makambo te alingi na ye problème te wanoko abanginga yi adivanjamba banginga po monite ya ba tumsuki ba koma moko bae na bifungola caméra so yebe lo côté kende sala vidéo loba maloba mo malamu même si maman dette asa mutu oyi ba congolais ngana okota makam na bango te en tout cas na osa musana na kande na osala nzamba oyo ayebi mutema nanga mutu musu po finga yo po makamba memelie lemsu nga fingi yo ndeko na yebisi ye po bosolola kana 2018 ayebi ke face à kantaneza ya yo Patricia selon de to zui ba news tango mama deta yo kyanga za muta osani mutu so ko yo keloko akani mutema mutu so ko yo keloko bani pe ko fingo mama ko si ye kutuboye pona nini po yo po fingi ye ebimi lokwa ya za innocent yo bandi ko finga ya ta yo moko a fingo tende a misi wa sekele tende alors nebisa kiye balobi alobi lo kama longa te beni penda lobi ya jo olandi live wana lobi lo kama longa te nabi patia fungola caméra conseil na ko peso comme ma sœur fungola caméra loba maloba ya bien maman d'être côté ozala à tel Londres mo ba pona minute na bombelo te patia 95% ba o choisi yo te balobi moi so na zamu tel boma te azama teste anini te alobi mamba solo po bozaki ko solo la na ye
ndeko na nga na oloba te pona décourager mais nga na olanda na nga batu te. Dieu est juste. So yo yebe lo côté fungola ka caméra. Lo maloba bien et comme na maman dette. Loba ke yo yebe lo côté ndenga na sala kana papa na biso bienvenue bobanza. Est-ce nga na sala ki pona banga bienvenue? Mais bienvenue za oli la butu na mui ba fingi na nga papa. Fingi na bandeko na ngai. Ngai yo na linga ba parents mingi na finga papa. Ya mutu na fungoli kamera wana binemi ba osepela po ba linganga na kufa batumbula de libulu na bienvenue bobanja na ebele côté papa nanga na vie nanga na sala face à quantité boni ato koka osaba face à quantité na lobango sima na binange lo côté nature nanga na fungola kamera na sele loko na fingo est ngana to le kanzela moko na to le kanzela moko te bona ofingelo ni. Et dépend de papa bienvenue. So a toi singa mais mutu moko ta maela kozala. Olanda ba dire nanga abi moi so elle pour rien. Façon na de parler, aibe le côté na bonde patia. Ça la direct moko kitoko. Ko finga ndeko moi so na tebisi makambo na nzamba oyo kanga. Ko finga pe mutu te. Expliquer ka batu. Makambo ngeza ndenge nini. Soki ndeko na za ko insister que yom to sala Facebook wana. Landa ndeko wana bokendo deal na ye. Landa boke deal na ye. Po yopo loba kendeko wana asala Facebook ya papa na so bienvenue bobanja. Comme ça c'est que la vérité bele to ye bango à partir de makambo bozo bino mbale. Comme ça Londres et ye baba nani ba osala mabe. Ba nani ba ofinga batu. Oye ke totika Londres na suspense. Beni penda lobi ya jo. Namoko na yo ki ba voice wana patia pa répondre yo lo kwa na tangte ça mabe. Oso comprendre. To e ba Londres to dénoncer les mal tanya l'homme koko. To se la mboka moko batali biso to pesa image ya kitoko. Ba oki pina basi mo na Londres ba sa émission ya bien. Ba maman mo na Londres ba 4 5 ba so la mambo bien Londres ça va. To mo ibana si à Londres mi to ezo sala. Bato na bando regarder bato bando kanzaka na mwa balabala. Pona ndo fika pe mutu nyamate ni imbécile. Mais la zone saka mutu na nzela. Na biyo ya kawa levana na kiti yo. Mama mnanda sa. De kana no wana pati la fa de ki. Levana na kiti yo. Mais la phosphatine yo alenge no vanda. Wa bloka mama de la ina ngo. Nini ya mani imbécile. Na pesa bato ba kombo o lelo ngamo na tanga ngote. Na ningasu kotanga ngote po ningasu makambo wana te. Ningasu makambo wana te na sala serment na binzambe. Bato banga babungisa nzela na yo. Bato ba ebinga mwana nzambe na image nzambe. Olobaka nanga na oteya. C'est vrai na osa be mission na zape oteya ba famille. Mais là msu na komisinga na suka mission na oteya. Batamukima ba pengisa nga babungisa nga nzela na yo. Nga pe na vanda na nga na Olanda bango ko répondre bango. Ba conseil na nga ba osilika. Na saki serment na bi. Balisa basali musa peme na nga. Patricia lobini jo. Tangela ye makambu. Na lobeli ye beni penda please. Abina tanga makambu ni balobi. Patia mta lobi. Abi tanga makambu na lobeli beni. Beni. Patia lobini nango. O patia bifoka to tanga. Patia tomba nango su likolo. Pola mwe mataka. Patia lobi. Akosanga mama li kelemba ya 14. Te yango te patia. Webi système basaka na ebi pete tombola kometi na yo emata su likolo to tangela beni penda. Lobi na tangela beni. Wana emtazo senga na tangela beni penda. Mais boso na ndete. Please. Boso na ndete. Patia lobi jo tangela patia matsango su likolo. Eza na système o na mona bato mona zongi su commentaire. Nete so bosala ndeni riva nzambe. Nasi nzambe nga lobi lelo so nga na bungi nzela na o. Mission yo lobaka na 99 yombo mona kana boya mamba o regarder batu. Na video mona finga mutu nyamate ni imbécile. Baleki nanga bazai pembe nanga ya jo niveau na ote. Tika ko regarder bango ata ba otumbola o. Abina yebi ko matisa te patia bia yebi ko matisa te boto suka koma musuka se mata koma benga za na otanga ya jo nazali kokotela mutu te. Totola la lobi
na lukoji basongi na lukoji azosilika ya toto nde babanda kosela bato ba Facebook wana toto lala Eli Kadia ya lobi mama jo oyo ekomi makasi vraiment na cause de décision bali Sébastien Moussala ba Marie Prudence ba tebele ba zo conseiller nga na lamuka ka bon matin na bina zu décision na landa su bato ana te asa po nanga benga ngai me batan regarder bato na nga ka soute pona tali bato ba sakanila nga na bato nga na travailler na bango amona niveau te na ofana na ba professeur lokwa ba Juliette Chakudia asa muninga na yo nanga ova na plateau asa muninga na yo nanga siko boni nga na olandaka bato o professeur Chakudia kotangisa na ngai na yo cela veut dire nga mona oyeba valeur na nga te na zwa décision ba misuku ba fula mapona nga ba yebana na bango te ba kuma utotanga bango oyaka mona mwasa na pesa kombo na to mona ke pesa boye nga botika makambo wana motenge na fula ki ya na boya abina zonge nzela nga nzamba lubai na ngai na ki mwasa rando te menga na kiso oluki nga na oya cela veut dire to chika biloko wana kofinga baninga ba face à kanti suko zana likambo na ndeko fungola kamera na yo ba mona yo mokozo loba to tika hypocrisie wana kofinga ofinga mna face à fungola kamera na ndako na yo moko fungola ofungola lobi voilà ngai mwasa temena telenya na ipo na finga yo na ipo na zo pour ceux qui finga ne bandi e bandi sakabatu ba innocent parce que ba face à kanti e finga ka lokwa masasi calculer du ba beta ba balle perdue ezui ezaka bien mingité et surtout likona ngoto ba mama likona ngoto ba koko siko makamwa ndenge bimi papa to de pe akosala nini ayokeli ndeko mwasi oyo akeye ko bimisa makambu ya Pacha Kalume eloka nga na oloba bango momba yebi makambu na bango na ndeko wana na Patricia Raoul bi mama Jo Dieu te bénisse na kimia ozoluka pona bandeko kamata bisou Raoul Kosi tone kalu bonsoir tone batika yo majo londe ngebe balisusu yaya makambu batameke bando bima bienvenue bobanda lela Facebook ba sele mbula na mbula makambu comme suko bima siko si papa bienvenue tanya l'homme koko côté pas aller le bon donne makambu ngwale mutanga mona nyale rando ezongi moto pelisu na Londres biso tozate poto kota meto saka musala si réellement de quoi nanda yebi ana ba preuve parce que papa Claude Abia za ba preuve balakisi depuis 2018 siko to boya nini to lobani makamanga na yebi mutuna makolo tenga mama jo na kolobani na kolobani na no zanga na maloba na mukuse to luka kimia 2022 to koti beni ya jo to zala batu moto azali na problème na yo akoka komela yo akomela yo na inbox te moto aza problème na ko komela na inbox te ozomona donc ezali kambo bango moko bersi muli merci ba oyeba bango mondeni bakoko dilango parce que ngana beka na Pacha a sauvé honneur na e abima sa la vidéo a sonana ndeko maman det na nzela vidéo poza mutu afanda ki baliaki soki ya solo ndenge ya lobi ndeko nga kabola bango me maman det amukola mwasi patangi a otala ndenge sagesse ndeko solo la esika kandi ezaki na 10 au kitata msu na 6 na ndenge ndeko solo lela maman det a otala amutu oloba façon de ko solo la na ina ki makasi mena moni moi makambe be ba koseli ye sa filmande ezo dépendre ndé mto ngala mikitsaka ndé momona ngabo beni ipenda tika bima na makambo wana batengeli beni pena babibima na makambo na Pacha Kalume ya balls abibima na makambo kwa nyenga na tanga bandeko to sala bosoni te na Londres bana bakoli to koli makasi to luka kimia so olingi mutu te ofandi na ndako na yo popiloko ba face à kanti bakomanda ko lapide yo na nzelo zo tamula mabange zo landa oya so batangi makamba face à kanti ya mamo minene bako lapide yo na nzelo zo lika mabange zo landa oya po batanga ki yo na face à kanti mo zo finga mutu babi ya jo azalaka mayele méthode maloba pe mutu ya ba gafe belé beni pe makambu ya ba bienvenue bobanja ayana ba preuve et yokani makasi basengi ba preuve Patricia Kalume bon soto bibo to landeza ka passe yango moni kaka to luka kimia bandeko nanga to koti 2022
na debika ya nini nzambe biso bombe biso mama kitoko alisa biso se to yebite to ko bebisa ngo ka pamba pona ba distraction pona mambo zanga tina to luka kimena bandeko to tika ko finga mutu mo pona ina ina finga sepela kana ete na finga sepela kana ete na sala face à kanti sepela kana ete na sala Facebook ya biente misuba ondima misuba oboya wana ikomo dépendre na ndeko patia kalume na ndeko na biso ndeni ba okende ko dîner na makam na bango na le ba sola mamba bienvenue bobanja bazalaka kuna bango moko soki ba preuve ezali nde balobi papa jiklonde mutayebi biloko wana na mama Giselle wana bango bakoyeba soki ndeko kote kuna moni pe ba bebisela ye abiyaza aza courageuse ya koki même pas kokomela nga po azalaka na rouge na vie na nga wana patia kalume alobi benya aki na rouge na vie na ye to luka kimia papa bienvenue bobanda alobi ngai na yo na 22h mama na nga papa bienvenue bobanda bien na 22h okota au moins na zete venu Londres et ya opela moto Londres nge pela su moto papa bienvenue bobanda laki bozo yo ka papa bienvenue bien na 22h azoya bozo mona biloko to luka kimia bandeko nanga to koti 2022 makambo elala ke komi kolamuka sikole papa bienvenue oya na 22h ayeko papa ndeo na biso ya che kombo wana asiko ndeo na sopetanga ko yoka azape mutu banerle ko ya akoki pete adasuki likolo nango ya moto ekopela biso to kovanda tozotala ngana eka ko relate histoire tanya lo mukoko bolandi ndenge bandaki papa to de maloba na kanda na mama det bana kanda teliko ikutu ya finga makina yeme mingi penzate moni donc tala neni Londres ngepe la moto kana janvier bo biso to bunda bitumba to lukaka batu bazala kimia tout consort bonsoir cheval noir sans tache mais ba makambo ezobotama kola sunga biso ba moto wane pela ndenge pela te na 22h biso to kokota to kena soko tala biso pelo kwa to yaka na bilongo to ko tala botika mamba ba face à Kant batu nyonso bayaka pona ba face à Kant te biso toza boto sa émission omona mutu musu atala kayo te ma aosala face à Kant o ketali la yo pona nini ka borgay ba soutenir ba ninga te aotala o kale o sala live mais na face à Kant pona nini polo bia loba ngana kota ba live ba tuten est-ce que c'est la bino lolendo bo mona ngoma mba normal dio lingi batala yo tala ba ninga te po yo sa musa ko leka ba ninga eza ka maka sagesse ozanga gentillesse et puis peso ke zandengwa na fo betela ngo suba ngana kota live ba mutute na tala ka live ba mutute mais mutu moko likolo nango atala ka yo yaya siko pona ni po yo leke mael ayebiso ka otalo po yibo mael bilo bomona ngana sake biso na kana papia cela veut dire zo botama na mutu mais to soutenir nde baninga ozo sa musala to na media na okota na ko soutenir yo na soutenir yo po zo sa musala mezali te question na okota po yo lekinga mayele po yo sa soki nini po yo zo saka soki nini ezala ngo bongo te batu kome ba esanga mama jo sala Facebook alokuta sala Facebook alokuta yo potala kabatu eloko eso ba genre na ngate na sa Facebook pona ya kanelongi nanga pona ebi na ofinga nanga mutute akota nanga kanelongi nanga pona ofinga nanga mutute poso pe na fingi ba mona ka dole ba fingi ya bo mona kota ka mama kongo na kota nelongi nanga mama Giselle Charles akota nelongi nanga esa pingi na kota nelongi nanga na dine sa sala suwa ba ni na page te moya mona ngate magali na kota nelongi nanga na o komo na ngoni na YouTube na kota na kombo mususu ya bat baye ba te za pe face à Kante za kombo na ngande ya Google yango na kote yaka Sali Majuma babonde na combien de fois Alice ya bazo kanga ba vidéo ne mikonyo so bakenda ko report ye akoma so akoti lelo ba komele okota kati lobby po azo soutenir mama Jo est-ce que bomoni ya self face à Kante azo kanga ka mutema po eza ngoni na tino na ete bato so bayaka na mangote po na usaka ba face à Kante totika biloko wana totika ba face à Kante eza bien te eko biso ba bitumba e biso mambo belé makambo soni bokela justice ba yo kabino ba mama mikoba tata mikolo wa sala ke Facebook na afinga muto asaki bazo finga muto mais non litomba nango nini ngaso nazolo ba ponga na victime ya ba makambo wana mais na liko zonse mambo kala te pe be manga na kanda po c'est le cas totika biloko wana kola pambola biso nyonso tu apambola bino kote bozali boyoki to komi na biso na suka kola pambola bino apambola bino Facebook ya ba karashika na Londres kaka ye ndoki soki ndeni bon kola pambola bino to komi na suka les restes ezaka bandeko nde ba ke dil makamna bango kombo na ngaso bocha ba face à Kante bino bocha ngate
pour comment on a écouté ba comment tu n'abino oh maman tu l'as tombé maman comme pas maman tu l'as maintenant mais maman comme pas la ngala mamba buzoba aussi au moment on a sa bémission on côté la mutu on défendre mutu na buzoba ngala hypocrite ta c'est quoi ba comment on a ngezo kobimana ba comment tu n'abino na bozo komaka ya ofinga ba live ba tu komba jole mbeke sani botika comment on a na buzoba mukolo Facebook wana bolongo la kombo na nga please nga ba pe binga na sala makamba malamu mamba mabete. Merci beaucoup kola pambola bino. Kola pambola bino botika la malamu. Tokokuta na bino mbala sima semaine okaka lelo na ngana za na papa ngefa prophète ngefa na télévision mais contre-temps na ke télé lo tokuta noka pendant la semaine ezala bien. Merci beaucoup na bino nyonso. Bye bye na bino Vicky Mosolo Bijou Casse Toto Lala na kati po sili bona kata ndeni te Toto Lala émission sili tozi la papa bienvenue à 22h tanya lo mukoko. Merci na bino nyonso Patricia merci namoni profil mo na oyeba te ya nani etia ba cœur rebelle Cécile Saka Bibi Kambo bébé decoration botika la bien riva nzambe Véronique Zinga Mataya botika la bien Eli Adjaye Beni Penda Raoul Kosi Pierrette Nadine botika la bien binotou Wani Grace les gros bisous papa bienvenue Bobanta Tony Kalou merci Pierrette Nadine merci merci Tunani Zifio merci Nana Lukoji merci Tunani Zizina Yazifio merci Elden Maloudi merci Binotou merci Alice Amani Cécile merci Yamari Prudence merci Achille Béatrice Boutoungou merci Mimi Kabea merci Nabino merci bye yo.